Réalité à Banaki, réalité à Banaki, réalité à Banakino. Vital Kamerhe azali acquitté sur décision ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe. Ndenge maître Jean-Marie Kabengela Ilunga a annoncé na presse ye oyazali membre ya collectif ya ba avocat ya Vital Kamerhe, ancien directeur ya cabinet ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Après plus de 2 ans de poursuite pour un détournement à deniers publics, la justice est décidé qu'on a quitté. Pour l'instant, Azali en Europe pour les soins médicaux, na sima ya cause liberté provisoire à tribunal. Page a tourné, les page a sika s'ouvrir pour la carrière politique à Vital Kamerhe, et na parti politique na ye UNC. Et ça normal. Na micro oyo pona koyebisala bandeko na biso nyos tuti soki bazobenga soki Banyamulenge ainsi de suite pasala na bango à l'aise soki likambo ezali benga ezala ozana Kivu ezala ozana Lubumbashi ezala ozawa na Kinshasa soki menace ezali benga ba autorité ya ville oyo benga ba autorité ya esika nyoso yo ozali. Vous ne pouvez pas vous sentir en insécurité na mboka oya yo parce que ozali et loko moko gouvernement congolais eza ko kamande tango biso toza ko bundaka biloko oyo makambo oyo kasi bino pe bandeko na biso tuti congolais Banyamulenge toza komona bino te bokoka ko soutenir gouvernement na bino pona nini wana pe biso toza komituna mutuna toza na bino tolobi batu moko kasi biso toza kobundaka bitumba bino bokangami esika bokangami na bandako na bani bozo linga kaka bakongole mususu bakoya na piège ya Rwanda bozo koka koloba te pona nini boloba bon dénoncer bino pe comportement ya Rwanda na Kagame pona nini bozo sala ngote kasi toza ko s'adresser na bino nyos na ba congolais mususu makambo ya ko stigmatiser batu ezate chasse à l'homme ezate. Ndenge kaka gouvernement et annoncé qui ba mesure sur interdiction et attroupement politique dans la place publique, pe na ba port ya Bilamba na ba indice militaire, des secrétaires général ya UDPS Tshisekedi, Augustin Kabuya Mwana Bute, asangisa ki ba responsable ya ba structure nyonso ya parti na ye, pona ko sensibiliser bango na respect ya ba mesure oyo ba autorité ya l'état la zui pendant période exceptionnelle oyo mboka na biso ezali kolekisa. Pe côté le la discours nyonso ya appel na violence na haine tribal et pas ya ba membre nyonso ya UDPS pona ko favoriser cohésion nationale. Tangu tozalaki na opposition, tokanisaki atambala moko te ya kosala violence pona kokota na pouvoir. Eloko nini ekoko justifier likambo oyo. Tozali na pouvoir oyo bokonzi nyonso ezali na maboko ya Félix Tshisekedi. Na tango wana nde UDPS azwi makanisi ya koluka mobulu pona kobatela pouvoir na ye. Pona Augustin Kabuya cadre kaka moko oyo ba membre ya UDPS basengeli kokutana ezali ba réunion hebdomadaire ya ba cellule na bango et que ba parlementaire debout basengeli kokende na ba cellule na bango au cas contraire ba ko subir rigueur ya loi. Parmi batu oyo la police a présenté qui na presse na commissariat ya ville province ya Kinshasa, to retrouver Jules Moniere, président ya parlement debout ya marché central, yebe bakangaki ye na la police nationale depuis mokolo ya lundi na Tongo. S'agissant de M. Kaloubi Mbouyamba Gilles, alias Mouniere, il a été interpellé pour incitation à la haine tribale à travers les réseaux sociaux en citant les noms et
adresse de personnes ciblées, voire ceux de certaines autorités du pays. Itumba parti, na sali 26 communes, redynamisation parti. Na yeko yebi que parti za kokufu. Parti za kokufu. Bakanginga. Gilles Munyero. Redynamisation parti na yebi sikabuya to redynamiser parti bazoka na ngai. Gilles Munyero ngai. Redynamisation parti. Tamboli 26 communes en tant que communicateur à chef de l'État. La 5 redynamisation parti. Parti Zokufwa. Parti Zokufwa. La Tamboli 26 provinces. Parti Zokufwa. Bazokanga na biloko zakatina. Nasali fort pour le soutenir FARDC. Batu nyonso poto mobimba batindi mbongo. Il faut na pesa mbongo na ministre de défense. Parti za kokufa. Muko antambola kangai. Parti za kokufa. Muko antambola mwamai. Naza communicateur na yo. Parti za kokufa. Na Kembushimai, Chikapa, Kananga, Lubumbashi Kolosi, ma fédéral ba wabisikai. Parti za kokufa. Même dans le Parlement de Gou à Pompage, président Nayango Pati Toumamboy, Yépe Bakanga qui est mokolo à lobby mercredi, juste après avoir tenu une réunion au Parlement de Gou, Oyo dirait ba autorité ya Mboka pe ya parti ba Pekisaki. Quelques heures avant l'arrestation naye, Boyoka Oyo ye alobaki. Tshisekedi wa Mulumba, ozawa pi biso totikali komona makambo na tomona te. Na pouvoir Kabila, basali biso parlementaire de Boubo. Na pouvoir na biso moko to bundela ki to beti ba boloko, na beta boloko 4 fois boloko, sans compter ba enlèvement, sans compter ba kachoma mabele na zelo roté na sala na te na banda tili landa ko ba bot. Metant mo komi na audacité ko lobana ba combattant to bo ando kangisa biso, vraiment. Selon témoignage ya membre moko ya famille naye, président Pati Esika Azali, utumoko ayebite, yena 2 combattants au ba compagnie qui est pas ya major ya siat ya Pompage. Nous, les forces armées, nous avons choisi l'armée pour vous. Nous avons laissé nos familles loin pour vous. Nous sommes blessés pour vous. Nous mourrons pour vous. Nos vies sont vendues pour vous. Nos enfants ont changé de statut. Les orphelins, nos femmes, le veuve. Pour vous, pour toi, Congolais. Au retour, le respect, l'encouragement, le soutien. Rien d'autre. Accompagnons-nous. Nous mourrons pour vous. C'est pour toi que je suis devenu blessé. C'est pour toi que je laissais ma famille. C'est pour toi que j'ai choisi le sacrifice suprême. C'est pour toi que je passe nuit dehors. C'est pour toi que je ne ferme pas l'œil. C'est pour toi que je suis sentinelle du Congo. Du respect. Du respect et de l'honneur. C'est pour le Congo que nous mourons. Grâce à nous, le Congo est là. Le respect et l'honneur. Vive FARDC. Vive la République démocratique du Congo. Vive notre population. Bayeli
lisusu bango banani société Beltesco toujours ndenge amesana kosunga population congolaise sikoyo ayeli bino eloko ya motuya tunanga nini ezali bongo spaghetti roni oyo bozali komona ndenge bazali ko présenter biso yango awa ezali produit moko kitoko makasi okoki kolia yango na biloko nyonso oyo olingi Thomson soso viande ya lolenge nyonso tope madesu oyo na Kinshasa tobengaka madeblo oza mobimba bana mikolo tout le monde akozala d'accord na spaghetti oyo roni esengeli koyeba ke pâte alimentaire oyo esalemi na semoule de blé ezali na elengi pe guna ndenge ya kosakana te kasi babosani bino te baye nyonso oyo pe baza batu ya ba nostalgie balela ba macaroni Beltesco acheli bino pe lisusu macaroni roni yango pe lisusu ndenge moko gu ya ndenge ya kosakana te elamba makaka ndenge moko mwama ya muke ya moto etoki oche yango na kati quelques minutes après ebeli bana ya classe ba papa na tongo va bakende musala yo pe mama soko ngo kende marché okoki ko beta yango repas moko ya 5 minutes esangisi libota mobimba pe bozali kale na journée bokoya kolia kaka na pokwa vérifiez toujours logo ya Beltesco tango ozali kosomba po ba mwifi na Kinshasa bazali ebele po yango de ezali ba produit ya qualité supérieure oyo Beltesco a chelibino na marché to offrir bino produit kitoko o babengi spaghetti roni ezali pâte alimentaire à la semoule de blé. Pâte alimentaire à la semoule de blé oyo ezali kaka spaghetti roni oyo esengeli kolesama na mabota na biso maman responsable papa responsable ba étudiant ba coopérant spaghetti ezali kaka moko ezali spaghetti roni oyo ezali la qualité supérieure oyo spaghetti oyo baleka ngo partout tozali na produit mususu babengi ya kitoko makasi babengi macaroni ya Beltesco en tout cas ngala benga ngo kima kinkaka ezala l'habitude ya consommation na bino mikolo nyonso ya kolia macaroni roni na spaghetti roni po ezali biloko oyo ezali kotonga nzoto ezali kopesa biso nzoto makasi po toyeba ko vivre longtemps na mokili ezali cadeau signé Beltesco mwana mama yebela pona kolia biloko ya qualité il faut toujours Beltesco po yende akanga Kinshasa République démocratique du Congo mobimba uta batango ebele autre bakité Tolobi Kinshasa elle est partout. Ba président ya ba parlement debout oyo bazali ko respecter da instruction ya ba autorité à l'état pe ya ba parti politique bazali président Moustapha ye akenda ki na parlement debout na ye pona ko expliquer ba honorable ba décision oyo ba kondi bazui bolanda ndenge ni elekaki te président Moustapha parlement debout ezali eloko oyo Etienne Tshisekedi na tikaka ezali parlement debout ezali aide du peuple parlement debout ezali donc nayebi te soki oyebi nini yango par rapport ya parlement debout oyo mutu moko individu aye po aboma parlement debout nayebi te soki neti philosophie ya Etienne Tshisekedi ezali na kati na yoto ndenge nini te parlement debout ekokufa te. Parlement debout c'est la base et ça qui vit son pouvoir en 2018. Parce que Fadji qui a retiré qui signature grâce à nous les parlementaires. Grâce à la base de l'IDPS. La base de l'IDPS c'est le Parlement debout et le Sénat. Mais le CG a lobby boye. Dans un oyo totika yango. Abomi parlementaire. Muta boma philosophie parlement debout azaki. Parlement debout ne muta sentinelle et communicateur ya pouvoir. Oyo yo nyo surtout ba bumisa Fadji to telemela yango na ba parlement. Parlement debout ko que non, les parlementaires de vous appeler un message à la haine. Il y a des communicateurs dans le cochon, à sa communicateur. Soyez. Basoda Bangwana, Bayo Karabiso, Boyanan, Téléma. Téléma, Woyo, Kabouya, Momi, Parlement debout. Botala! Botala! Parlement de Bokoufi! Parlement de Bokoufi! Ah! Il y a solo vraiment Kinshasa il est qui partout.
Réalité ya bana ki, réalité ya bana kino.